Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Bien-aime, na kati ya pasi, na mikakatano, na badouleur, na nini, topambola Nzambe wana. Tozela te ke na kopambola Nzambe wana mokolo nga na kobika. Ndenge na douleur, nakokoloba te. Ndenge na douleur, nakokobondela te. Bien-aime, bondela Nzambe, bondela Nzambe. Toyoki mama Mireille alakisi biso exemple na douleur na ye, mais alingi akumbisa Nzambe na ye na kati na modération, na kati na loyembo, na kati ya koyoka liloba na Nzambe. Ma Mireille lobi azalaki na hôpital, mais ti lelo to azalaki na kati ya ligne, malgré ligne na ye ezalaki kokweya. Nazokoencourager bana na Nzambe, tolemba te. Bible ezoloba na biso, na bacirconstance nyonso toyeba kopambola Nzambe. Topambolami biso nyonso na nkombo na Yesu. Nabondeli Nzambe. Yawe Papa, natelemi liboso ya lingomba na yo, Mokonzi, na kokamwa. Olobi esika mibale misato bavandi, Nkolo, oyo basangani mpo na nkombo na yo, Nzambe, yo ozalaka wana. Mais na esika oyo, na ntongo na lelo, biso toleki bato misato. Nzambe alola, toza elongo na yo. Yawe, nazokita na ntongo na lelo mpo ete yozwa esika ya komata. Naza nani mpo natelema liboso ya lingomba? Naza nani, Papa, natelema liboso ya bamama mpe bapapa? Naza digne te, Père de gloire. Nga mwasi ya masumu, nga mwasi ya maloba mabe, ngai mwasi oyo natambolaka na masumu koleka. Nzambe alola, naye koporter parole na ntongo na lelo. Tika liloba na yo, Nzambe ya Pantekote, ezala oui mpe amen, po ete makomi elobi yo nde obandaki Pantekote. Tobandi église, biso bana na yo, na mokolo ya Pantekote na chambre haute. Éternel, azwa lokumu. Bibebo na nga esanjola yo, mais bibebo na nga ekweyisa te. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, amen. Tobateli bavolume na biso. Bien aimé, tozotanga makomi na Nzambe na mokanda ya Mark 6, na verset 53 à 56. Mark 6, 53 à 56. Tozocontinuer matei na biso ya Pantekote. Matei ya Pantekote ezokomema biso na baversion ebele, ezozongisa biso mpe ntango nyonso na kati na lisekwa ya Yesu. Tozotanga nano makomi, bien-aimé. Amen. Bien-aimé, soki na ye kotangisa makambo oyo na nzela ya libikia, bien sûr toza na nzela Pantekote, mais Yesu avant akɔta na parcours ya Pâques, Yesu asalaki makambo ya minene. Yesu abikisaki. Yesu avant akufa, bien-aimé, Yesu avant amata ekuluzu, Yesu avant amema ekuluzu, asalaki makambo ebele, asalaki makambo ya minene. Bien-aimé, Yesu aza papa moko te oyo ayaki kaka atiki biso mpe baorphelins, atiki biso mpe na pasi. Atikalaki kosala makambo ebele oyo yo na ngai tozocomprendre te. Awa bazotalisa biso ke Yesu abikisaki bato ebele na Genezaret, abikisaki bato ebele. Bien-aimé, kokita kaka ye akitaki, bakangi bwato na bango na badisciples. Toyebi ke Yesu abandaki koleka ntango nyonso na mai ya Jordan. Ntango mosusu tokoki koloba mai yango ezalaki mai ya nini? Awa batie mai wana te, mais mingimingi abandaki kokende na ngambu ya mai ya Jordan. Balobi na biso awa, Yesu kokita kaka ye akitaki na bwatu, bato mpe bayebaki na bango te ke Yesu azoya. Tant que pouvoir na ye ezalaka makasi, moko na moko babendanaki, balobi ke e. Mokonzi oyo aye, atterrissage wana ekiti kaka mpo na mwana na Nzambe. Moko na moko oyo ayebaki balabala oyo ezalaki moto ya maladi, bakei kobimisa bato nyonso ya maladi. Bien-aimé, ntango bazali koloba bato ya maladi, bato ya tengu-tengu bazalaki baendika mpo batelemaka te, bazalaki balobi ke bamemi bango. Baendika mpo bayokaka te, bazalaki baendika mpo bamonaka te. Bien-aimé, bazalaki baye na basorte nyonso ya maladi, baye na bango epai ya Yesu po ete bamonaki mobikisi aye. Mobikisi akoki koleka bongo te. Balobi ke bakendaki mbangu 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 bisika nyonso bato ya maladi bazalaki, bayaki na bango. Bien-aimé, Nzambe atikaki biso bana ofele te. Ndenge alobi na mokanda ya Jean, Nzambe atikaki biso na nzala te, Nzambe atikaki biso ya kolala te, mwana na Nzambe atikaki biso ya kotelema. Ntango mwana na Nzambe azokoprépare Pâques na ye, kuna mpe Juda abandaki koprépare poison, kuna Juda azalaki koprépare enlèvement. Eza mpe yo na nga lelo, ntango biso bazali kosalela biso baréunion, biso mpe côté spirituellement tozali kose préparer, toyebake ndenge nini tocombattre diable. Amen. Amen. Balobi ke bakamataki bato nyonso, bamemi bango, bao bazalaki na capacité ya kotambola te. Bien-aimé, bamemi bango. Nayebi te soki na ntango wana bamema bango na mutuka, bamema bango na maboko, bamema bango na tipoya, toyebi te bamema bango modèle nini. Mpe balobi quantité ya bato ya maladi te, balobi ke bato yango ya maladi bazalaki vraiment ebele. E spirituellement, baoyo mpe bayebaki Nzambe te bazalaki wana. Bien-aimé, mpe Yesu ntango azalaki kotambola, azalaki na trois, na deux groupes. Bien-aimé, mais heure moko groupe na ye tozomona kuna na mokanda ya Marc, ntango azokɔta na ndako ya Jaïrus. Bien-aimé, bagroupe na ye ekomaki misato. Alleluya! Po ete soki alingi asala événement, abandaki kose retirer na Jacques na Jean, abandaki koretirer na trois personnes. Bien-aimé, oyo abandaki kokende na bango ntango akendaki kobondela na Gethsémani, bien-aimé, akendaka lisusu na trois disciples na ye oyo ye abandaki kozala na bango ntango nyonso alingi asala baévénement. Ata alobi kake na ngomba kobondela, bien-aimé, bato misato wana babandaki kozanga te. Abandaki komema bango po ete atiki bango quelque part, ndenge Abraham asalaka ntango azokende kotumba mbeka ya Isaac, akamati basali na ye, atiki bango quelque part, ye na Izake bakei. Mais Yesu Masiya abandaki kokende na bango, omona atiki bango quelque part, ye adéplacer. Alleluya! Bien-aimé, awa bazoloba na biso ke bayaki na bato ya maladi. Balobi te ke bato ya maladi batindikaki bango pa Jean to pa ya Pierre. Balobi te ke eza Matthieu te nde mutu balandaki Matthieu mpe babikisa mpe na ndenge na bango, selon pouvoir ya Saint Esprit oyo Nzambe apesaki bango. Mais na ntango wana bango nde bazalaki na formation. Bien-aimé, bazalaki na formation mpo ete mwana na Nzambe atikalaki kosala nyonso. Alleluya! Abandaki kotalisa bango: lobi nga ntango nakozala te, lobi nga ntango nakokufa na ekuluzu, lobi nga ntango nakomata, lobi nga ntango nakosala boye, mosala oyo bino bokoki koyekola yango oyo. Badisciple mpe bazalaki na nsima ya Jésus, ndenge Josue azalaki mpe na nsima ya Moïse. Alleluya! Esika Moïse akokende, alleluya, Moïse adéplacer banda 40 ans akei, mais Josue asalaka tout alanda Moïse. Farao abengani Moïse, Moïse akei na mboka ya Bamadianite. Bien-aimé, Josue asalaka tout alanda Moïse. Alleluya! Awa mpe, bien-aimé, mutu ya maladie eza docteur te. Moto akoyela na ndako, docteur akoyeba ndenge nini soki obengi ye teke ye ozobela? Mais awa balobi eza bato ya maladie. Ntango baye koyebisa bango ke mobikisi azali awa, moko na moko, nayebi te balata basapato, nayebi te balata bakazaka, nayebi te bazalaka modèle nini, mwana na mwana bendana kote lobiko evandi. Balobi ke bipai nyonso baninganaki vraiment, bisika nyonso, bamboka nyonso, mwana na Nzambe azalaki koleka, bato ya maladie kokende kokuta bango nyonso na balabala. Bato bazalaki na bamboka pembeni pembeni bayoki lokito. Bien-aimé, est-ce bato ntango bamonako na balabala, réaction ya bato ezalaka ndenge nini? Ntango bayambaka yo na ndako ya songolo mpakala, réaction ya couple wana ezalaka ndenge nini? Ntango okutanaka na bandeko na bamagasin, réaction ya bandeko ezalaka lolenge nini? Eza na bato mpe azoya na nzela wana, motu mosusu ntango amoni ye na mosika, atourner, ake na ye. Mpo na nini? Moto alingi kokutana na mama wana ya songisongi te. Amen. Alobi mama wana ta mosusu, ngai nakoyebisa ye likambo boye, likambo ngai nalobi na ngai te, ya kobalola yango na ndenge na ee nalinga na ngai kokutana na mwasi wana te. Tata wana aza terrible, akosilaka bato makambo. Mais bato babandaki koya komitika epai ya Yesu. Tika bato bamonaka yo na image ya bunzambe, bien-aimé, baya epai na yo, baya epai na yo mpo pesa bango solution. Alleluya. Alobi, balobi ke bipai nyonso azalaki koleka, bamboka nyonso mwana na Nzambe azalaki koleka, bamisusu bazalaka na possibilité ya kopusana pembeni na ye te, mais balobaki ke tosimba kaka ta nzambala na ye mpo na toyeba kobika. Alleluya. Yango wana Yesu amva akufa. Bien-aimé, Yesu abikisaki. Misala ya Yesu eza lolenge wana: abikisaki, Yesu atelemisaki, Yesu asalaki makambo ya minene. Bien-aimé, Yesu alesaki bato na bato bisika 5000 personnes ezalaki, batanga kutu bana te. Bien-aimé, bokoki kobwaka miso na Marc 5 na verset 30 ntina se bokenda komona bato oyo Yesu alesaki. Bambisi misato, bien-aimé, bambisi misato, batangi mbisi ya mai misato kaka na mapa 5 oyo elesaki 5000 personnes. Est-ce biso na bandako na biso vraiment tokabolaka oyo ya moke biso toza nango na bandako na biso? Bien-aimé, tokabolaka mpe oyo ya moke biso toza nango, to totikaka nanu biso tolia, totonda, nsima nango tokopesa bamisusu? Mais Yesu, halleluya, abandaki kosala nyonso, abandaki kolakisa bolingo. Tomona batonga ezalaka na maboko ya Yesu te, mais ye moko azalaki tonga. Bien-aimé, tomona kisi ezalaka na maboko ya Yesu te, ye moko azali kisi. Tomona bambeli ya opération te, mais ye asalaka baopération sans cicatrice. Amen. Amen. Bato oyo alesa, bien-aimé, bango nyonso te balandaki ye mpo na kobika. Bamisusu balandaki ye mpo na nzala. Bamoni ke motu asali déjà miracle boye, ole tokende mosala, tomoni vraiment kudia vraiment ezali awa. Nani akotikala? Moto azali na nzala oyo babengi mendiant, amoni vraiment moto apesi ye eloko ya kolia, aloba ke nga natikali na nga na nzela. Alleluya. Bamoni vraiment lobiko, balobi ke ndenge nga nabikisami, tika nalanda na nga. Bien-aimé, eloko na koyebisa bino, kobikisama eza kaka te kokutama na kati église. Bato baza na balabala tobengaka bapaïens, soki azali na kondima akobika. Mais yo moto okendaka église mikolo nyonso, maladie bande ekanga yo. Alleluya. Yango wana soki tomoni moto na balabala aza tengu tengu, koseka ye te. Nga nazalaka na témoignage moko elekela nga. Toza na papa moko na Congo, papa Sonzo, asala accident trois fois. Ezalaka na papa moko awa na mboka nga navandi. Ntango tozotala teyetra, atala papa wana, alobi ke esili tata oyo, mikolo na ye ya liwa ekomi mokuse. Aleluya! Amen. Nzambe akateli yo nano mikolo te ya liwa, me mutu ya mokili azotangela yo deja mikolo ya liwa. Yango makambo toyekolaki, Nzambe alakeli na ye mutu wana mabe te, me yo olingi olakela kaka mama Luisa mabe, asali yo nini? Totika ntango na ntango, bien-aime. Lelo soki tozopambolama te, eza po ete mabunga na biso eleki mingi. Lelo soki tozobikisama te, po ete mabunga na biso eleki mingi. Tozotambola likolo na nzela, likolo na zamba. Lelo nandimela Yesu, lobi nake na nga na ndako ya nganga. Ntango ndombolo ezobeta, nga mpe naza na wana pembeni. Werrason aye kobeta, obwaki Bible, bien-aimé. Obosani seminaire na eglise, obosani jeune bino boza nango na eglise. Bango mpe lisusu baye koannonce kaka mokolo kaka ya jeune, batie kaka mabondeli, mokolo Fally akoya kobeta, mokolo Werrason akoya kobeta. Mama, toza na mokili oyo tozovivre na avantage na désavantage. Luka okokota na désavantage to kokende na kota avantage. Bato ya maladi oyo bamonaki vantage kote ezalaki, balobi ata biso totelemaka te, boya kozwa biso tokende. Aleluya. Ndakisa ya ndeko oyo azwaka occasion, bato mine bazwi ndeko wana, bake kokitisa ye na kati ya lidusu na tout droit esika Yesu Masiya azalaki. Bien aimé, na lidusu wana elakisi ke na kati ya temple. Tozala kaka balekisi ntango te, toyebake tata oyo ayaki kokufa mpo na biso, anva akufa asalaki misala na ye, tomona misala ya minene ye asala. Alamusa babeli, bien-aimé, tozomona Lazare alamuka. Malgré Marthe azalaki na doute, ye alobi ke aleluya, bolongola libanga wana. Libanga ya Yesu mutu te mutu asimba yango. Libanga ya Yesu mutu ya mokili te mutu alongola yango. Me mpo nalakisa gloire na ye, alobi na bango ke bokende kolongola libanga wana. Haleluya. Na Jean 11:44, bien-aimé, alobi na bango, abengi ye Lazare abima. Lazare abima na libanda, bien-aimé. Mutu akangama basinga, akangama elamba banda na elongi tina makolo, matoi nini ayokelaki, misu nini amonelaki mpo na yeba nzela ya kobima libanda. C'est la grâce de l'Éternel. Amen. Yango wana Yesu ava kufa, atikalaki kosala ya minene, atika kaka mpe bongo te. Ntango azali komona mokili, ntango atali Marte, ntango atali bayekoli ye abandaki kotambola na bango, bato ya kondima moke, na Jean 11:35, Jésus-Christ alelaki mpo na Jérusalem. Bamisusu balobaka Yesu alelaki mpo na Lazaro, mpo na bokabwani ya Lazaro. Bien-aimé, Yesu alelaki mpo ete tozangi boyebi. Ndenge Osée 4:6 azoloba, mon peuple périt pour les fautes de connaissance. Alléluia. Libota na Nzambe ezokufa mpo ete bazangi boyebi, bien-aimé. Yesu aleli, Yesu alelaki biso te. Yesu alelaki te ke mpo na nini Lazaro akufi, malgré azalaki camarade na ye, mais alelaki mpo ete tozokomprendre makomi te, bien-aimé. Même baoyo atambolaki na bango bazalaki sûr te ke Lazare akolamuka na pongi. Imagine moto oyo bakangi nzoto mobimba, alamuki ndenge nini? Makolo eza condamné, bien-aimé, maboko eza condamné, bambale ye lokola motu moko balingi basinga, bakangi ye na nzete. Mais ntango Jésus-Christ aloba Lazare so, Lazare abima. Libanga ya Lazare bato basimbaki yango, mais libanga ya Jésus-Christ de Nazareth, bien-aimé, esimba motu te. Esengelaki ange awuta likolo, po ete bato oyo bakendaka kolongola libanga, bato bazalaka pembeni, bamonaka bango. Eske ange nani amona ye? Même basoda balalaka pongi, bien-aimé. Eza miséricordieux kati na biso, po ete Nzambe ya lola ayokela biso mawa. Alleluya. Amen. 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 Bakangami bakangolama bien-aime. Bamaladi babika. Bamisusu elamba ya pamba bango basimba, balobi ke tosimba kaka elamba. Bien-aime, na Mark 5 eza na version moko ezali koloba mwasi oyo atangaki makila banda 12 ans, alobi nakanisi, haleluya. Nazotanga yango na Mark 5:28, pamba te nazalaki kokanisa soki nasimbi ata elamba na ye nakobika. Aleluya. Tosimba elamba ya Yesu, bien-aime, kotala teke maladi oyo lisusu banda ebanda, Nzambe ayebi mpo na nini. Tanke Nzambe azolamusa yo, ozotambola, bien-aime. Ngai natambolaka na babeki, me babeki elobelaka nga eloko te. Ntango mosusu nazalaka na douleur na nzoto, bien-aime, me babeki elobelaka nga eloko te, douleur elobelaka nga eloko te. Me nga mutu natiaka na motema, mutu natiaka liboso na nga eza kaka Yesu. Nalobaka soki nalamuki, natamboli, napesaka matondo epai ya Nzambe. Aleluya. Amen, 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 amen. Bien-aime, lisese napesaki Papa Sonzo, moto azoloba na misu na nga, ndeko wana boye tovanda e kala te alingi akufa, accident trois fois, kala te alingi akufa. Bien aimé, ndeko wana akufa na 2027. Alleluya. Ndeko oyo aloba liloba oyo akufa na 2027. Me Papa Sonzo Nakomi te 2027. Ah pardon, na 2007, bolimbisi, na 2007 nde ndeko wana akufa. Lelo Papa Sonzo, Mama Olivia apesa ye villa avandaka. Alleluya. Amen. 2007 ti lelo Papa Sonzo aza kaka na bomoi. Me ye na 2007 esakundama sapola akoma mikuwa. Bien aimé, kosalela motu calcul te. Moto Nzambe akela, kosalela ye calcul te. Ntango yo ozosalela moto Nzambe akela calcul, ozokoéchouer. Amen. Amen. Bible elobi ntango abikisaki mpe abimisa mpe milimo mabe, milimo ya sorte nyonso, atikaka bongo te. Alobi ke bana na ngai nakotika bango na pasi te. Alembisa mpe na mopepe. Alobi mopepe nyonso ekoki kowuta na gauche, na droite, bana na nga bakozala balance te, bana na nga bakozala ya kotelema. Na mokanda ya Jean, bien aimé, na Jean 17, Bible ezali koloba na biso atikalaki kopesa biso na maboko ya Nzambe Tata. Alleluya. Amen. Alobi ke natiki bana na nga na maboko ya ba, aleluya, natiki babrebis na nga na maboko ya bato ya mabe. Esika bango bazali, batambo bazali, esika bango bazali, koboma ezali, aleluya, nzala ezali, maladi ezali, baza circulé na minduki ya Satana. Alobi ke Nkolo, bana na nga oyo nga natikali kopona bazali na mokili, me baza bato ya mokili oyo te. Atikaki biso na maboko ya Nzambe. Tozali na mokili yango. Alobaki yo mopepe ozali na elonga te. Yango wana ata tobeli ndenge nini, bien aimé, na kati ya pasi salela Nzambe, na kati ya pasi salela Nzambe, bien aimé, po ete Yesu mpe asalelaki ye. Yesu asalaki oyo Nzambe atindaki ye ntango akomaki na pasi na ekuluzu. Bien aimé, ye moko tala kaka mimemili ekuluzu ye moko, bamatisi ye na ekuluzu oyo ayaki nango. Halleluya. Quelque part soki totali ndenge bamatisaki ye, ndenge totombolaka mokonzi mokolo na mokolo. Alleluya. Mokolo wana ezalaki adoration na ekuluzu, bien aimé. Nkembo na Nzambe emataki likolo, mpo ete Biblia ezali koloba na biso mokolo na ye ya lisekwa eza na vuali ya monene, aleluya, oyo ewutaki likolo epasuki, aleluya, epasukaki babasanda Yesu, epasukaki kino na mabele, bien-aime, oyo elakisaki nkembo na Yawe, oyo elakisaki kakufaki te, oyo elakisaki kakendaki na nfera, bien-aime, kokenda kolamusa baoyo bakufaka na masumu, haleluya. Ntango alembisaki mopepe na Marke 4:37, atambolaki mpe likolo ya mai, mpo ete ye azali liziba na bomoi, bien-aime. Makolo na ye eniataki mai te, bien-aime, matambolaki likolo na mai, me mai ekokaka komela ye te, mpo ete ye moko azali liziba na bomoi, mpo ete ye ayebi source ya mai, bien-aime, mpo ete ye ayebi ebandeli ya mai, mpo ete ye ayebi suka ya mai, bien-aime. Na mokili mobimba, biso na Angola tozali na océan, me moto amonaka suka na océan ezala baoyo batambola na baton, halleluya, azali te. Amen, bien-aime. Nazotanga na mokanda ya Isaïe 59, naotanga na verset 1 na 2, bien-aime. Loboko na Nzambe ekoma mokuse mpo na nini biso botosi eza te? Natangi makomi Isaia 59, likolo ya Isaia, makambo oyo ekokabola bato na Nzambe. Bokanisa te liboko ya Yawe ezali mokuse mpo na ebikisa bino. Matoi na ye ezali ya kokangama te mpo ayoka bino. Ezali masumu na bino mutu ekabolaka bino na Nzambe na bino. Ezali mabe na bino moko moko etindaka ye aboya koyoka bino. Aleluya! Loboko na Nzambe etandama mpo na ekangola. Loboko na Nzambe etandama mpo na ebikisa na ntango ya pasi, na ntango ya nzala, na ntango ya maladi. Tomoni kuna alesaki 5000 personnes, balobi kokonte kutu bana te, bien-aime. Eske bana na mama moko azalaki na bana boni? Ntango mosusu na 5000 personnes wana, bana mpe bakokaki kozala, mpe balekaki mpe bapara na talo. Amen. Loboko na ye eza mokuse te mpo ezanga kokangola biso, bien-aime. Loboko na ye eza mokuse te mpo ezanga kopesa biso. Loboko na ye eza mokuse te mpona azanga kosala oyo nyonso biso tozali na yango posa. Me na verset 2 alobi na biso: me masumu oyo biso tosalaka, lokoso oyo biso tozali na yango, lukunia oyo biso tozali na yango. Namoni mama Marie aza na ye na vie ya bien, atongi ndako na ye kitoko, aza na baentreprise na ye. Nga makiese na kolinga nakende kosala kuna, nabebisa kaka entreprise ya mama Marie po ekweya. Aleluya! Mpo na nini kaka ye? Nga ndenge naza, bosi baloba na nga koteya kaka yo, kopartager bachapitre kaka yo, kosala mosala ya baveuves kaka yo. Aleluya! Osalaka bamisala oyo nyonso ndenge nini? Aleluya! Oza na mbongo, osalaka mosala baveuves, oza na mbongo, me sekele eza kaka yanga na Nzambe. Nga nalobi naza na mbongo mpo ete naza mwana mokonzi. Amen. Na mbongo mpo ete na mwana mokonzi, yango naza na mbongo. Loboko na Nzambe esengeli etelema mpo na tokangola. Me loboko na Nzambe soki ekomi mokuse na kati na bomoi na biso, ekozala bomoi te, kozala kufa. Ata eloko ekomeli yo pembeni mpo simba yango, eloko ezali kokende lokola bazotindika yango na mopepe. Ndenge akabolaki mai. Haleluya! Ndenge akabola mai, ndenge akabola mai, afongola prince na kati mpo na bana Israel. Aza capable ya kochange banzela na yo nyonso oyo ebeba mpe korenovele yango. Yango azoloba na biso na mokanda ya Isaïe 43, bien aimé. Makomi ezali koloba na biso, vous pensez pas les événements passés. Alobi ke ye alingi atrace nzela ya sika, bien-aimé. Alingi atrace nzela ya sika, elakisi ke esika nzela ezalaka te, aza capable ya kotia nzela. Esika mai ezalaka te, aza capable ya kotia mai, bien-aimé. Odivorsa, kotala oyo eleka te. Bafinga yo, kotala oyo eleka te. Aleluya! Eza na bato oyo basambusa libala, ekufi, bazosambusa ye, bapesi mpe publicité, aza ndumba, aza moyibi, aza boye, azongisi boye. Me mutu wana, mafingo esalaka ye eloko te. Tant que aza na Yesu, akozala kaka ya kotelema. Mokolo moko ta kolongwa na chemin, alleluya, na chemin de l'Éternel po ete bafingi ye. Bien aimé, tochoisir libondeli wana. Oh, alleluya! Mabondeli nyonso bato babondelaka, soki toza na kondima, tant que intercesseur, yo ozobondela mpo na bato, bato mpe babondelaka mpo na yo. Nga na ntongo ntongo nalobaka: "Merci Seigneur mpo na baoyo bazobondela mpo na nga na libota na nga. Pambola mpe bango, babikisama." Amen. Amen. Bible elobi na biso na Isaïe 43, bien aimé, eza nécessaire natanga yango, verset 18 à 19. Sikoyo Yawe alobi boye: "Botika kokanisa makambo wana ya kala, botika kolanda makambo oyo esi eleka, pamba te nakosala makambo ya sika, esi ebandi kutu." Halleluya! Esi ebandi kutu komonana, nanu boyebi yango te? Halleluya! Ya solo, nakopasola nzela na kati ya esobe ya zelo, nakobimisa mai na mabele, alleluya, na mabele ya kokauka. Bien-aimé, Nkolo akobimisa mai na mabele ya kokauka. Amen. Nkolo akobimisa mai, bien-aimé, na mabele ya kokauka. Kokanisa te ko nga ndenge na basalaka nga boye na église wana, ntango bazongisaka nga boye. Avance, tokolanda Yesu, tokolanda, tokolanda Yesu, elanda Yesu, tolanda Yesu Masiya. Bien-aimé, mokili ezongisa biso nsima te. Avant akufa, bien-aimé, asalaki ebele mpo na yo na nga. Avant amata, asalaki ebele mpo na yo na nga. Bien-aimé, avant amata, Bible elobi na biso, aleluya, amonanaki na miso, aleluya, ya bayekoli, amonanaki na miso ya bato. Bien-aimé, batambolaki na ye na nzela inau, Seigneur, na Emaus, me bayebaki te ke bazalaki kotambola na nani. Esika nyonso ye abandaki koleka, prantoli, halleluya, prantoli atelamisaki ye, azalaka likolo ya veranda ya Salomo. Jean 5, bien-aimé, verset 5 6. Mokufi miso abotama, banda abotama amonaka te. Na Jean 9 1, halleluya, azalaki koleka mpo akende na Jérusalem. Na mokanda ya Liki 17, bien-aimé, na verset 11 tina se, haleluya, bato ya maba bazalaki zome na bonsamariteni moko oyo azalaki étranger, bao bazalaki épargné. Bien-aimé, na ntango wana motu ya maba akozala liboso ya bana Israele te. Aleluya! Esengelaki mwana na Nzambe aya koleka mpo na nzela ya Jerusalem. Asala nini? Abikisa bato bakangamaki, basala nini? Bakangolama. Aleluya! Mpo na tokende na biso na suka, bien-aimé, avant Yesu amata, apesaki mpe baenseignement, apesaki baenseignement. Bien-aimé, avant kufa, abandaki koyebisa bango kaka: "Nakokufa, après nsima ya mikolo 3 nakosekwa." Aleluya! Abandaki kolakisa bango badémonstration avant ntango ya kokufa, ntango ya komata, bango eloko nini bakosala. Nde ntango asekwi. Bible ezali koloba na biso, haleluya, ayaki kokutana na bango na Matthieu 28 à partir ya verset 16. Bien-aimé, akutanaki na bango, atindaki bango, alakisaki bango nzela. Na Jean 14 6 alobaki na bango, haleluya, nga nazali solo mpe mutu moko te akokende epai ya Papa soki aleki. Gloire à l'Éternel. Tosuki awa. Mutu moko te akokende epai ya Papa soki aleki na nzela na ngai te. Donc bamakambo Yesu atikalaki kosala yango oyo, bien aimé. Kala te Yesu alingi amata. Dimanche oyo Yesu akomata likolo. Nasololaki na ndeko na nga na Angola, azoloba Pentecôte se esila. Nga na bi, Yesu asalaki combien de jours avant akutana na bayekoli? Ayebi te. Amen. Nalobaki na ye kaka tangaka Bible, Yesu nano amati te. Amen. Azokamwa, elekeli ye. Biso Pentecôte se esila. Nga nalobi biso Pentecôte eza nanu, Yesu nano amati te. Nalobi na ye Yesu akomata dimanche le 8. Bunaka kwendela ibunaka kwizila lwenda kamba nsamu muna nzaya yo silukala mbangi muna tizazo ye Muyuda diodio Samaria mpe na te kuna tsuka nzaya yo.